mokonzi apesa ki biso mayi ofele. Le kolanga na zanga moko na 4 afan na kati andaku nanga. Mais facture e yelinga très cher. E yelinga 50,600. Nga moko za bana 6. Tota kola bato 6 na kati ya lupang. Menga nazo comprendre te est-ce que mon konzi apesa ki biso mayi ofele do abier ce ki bango ke bo kangisela bango nyoso ba facture nyoso bo memela bango tozo comprendre te vraiment to lembi de preference ba ko pindola ba pompe bango to toka kata mayi mo kali to bana ko sokola to kufa na biso ke mesa na microbe na biso bo Félix Salomon. Ngai, fati a mai. E ko ya ka ati ni. Na ka ka ngai moko. Na fita mai ka ati ni. Na ko ka na ngai te ba lo ya ko fina bango. Na ko ka te ba ya ka baba na wa na ni na ka bi. Ba wa na mai ka ati ni. Na ko ka ati ni na ngo. Wapi? Na za ka ngai moko pa ngai moko. Lo ka te te. Mai zo ya ka ati ni na futa ngo ndenge. Na bo ina ka na ba ya lo la ko fina bango. Ngai na za na lo ka te te. To futa ka mai e ya ka so 9,800. Mais na mi cho lobby facture e 22,000. Na za na locataire te. Confinement na hotel ka te. So mo nga na ke futa be bona ko swa na ke na ki puna na bengi bango ba ya ko longola tiona bango. Na toka ka mai mo kali na mela. Ko na le mi na nga na za na mbonga ko futa te. Bango ba lobby de mo to ko futa te. Malade na no silite. Ndele to ko mi ko futa ba facture. Est-ce que zalaka? Papa to le mi. Iba biso ba koter nyoso to kende ki fe na biro to deklare tala ba ko na ba poto nyoso na ba poto Mimanga tu. Ha? Ya papa. Elo ni o sota la bu. Thank you.